plat bongo lokola Papa nakosi na nga te te lisolo bato bayebi baloba ngo Ah, bakonfirma yango nakosi lokuta okosi naningisi kaka zaire okosi na yo olingi okosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré e naningisi kaka zaire naningisi kaka zaire nayebi kaka aza bien Voilà, euh, toke toke malemi malemi na suka émission na biso. De carré penza o. De carré bashia napesi ye mbote. Napesi mbote lisusu na nani? On dort, on se réveille, on se réveille, on dort, on marche et on boit et on se réalise que chaque jour, à chaque jour suffit sa peine. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir. Bienvenue chez nous. Vérité News à télévision, c'est toujours un, c'est toujours un réel plaisir de vous retrouver à chaque fois pour vous informer, pour vous divertir, quelle que soit le difficulté, quel que soit le problème, on tient toujours on, tient toujours le fort de vous tenir compagnie. Je vous dis un grand merci, grande ma joie de vous retrouver en ce net moment devant vos postes téléviseurs, tablettes, téléphones. Ça dépend du format où vous nous, où vous nous retrouvez, à cette, où vous recevez cette émission. En ce net moment, je vous dis un grand merci. Ça dépend aussi à l'endroit où vous vous retrouvez. Vous êtes au bureau, vous êtes en famille, vous êtes à la maison, vous êtes par-ci, par-là. Bref, je ne sais pas là où vous vous retrouvez. Mais je vous dis bonne condition d'écoute ou bonne condition de source cette émission. À la présentation, c'est votre humble serviteur de Carré Bachia, garçon 1m70, par choc Kingo Mwambe, l'homme de Boyae. Makamboza, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News à télévision. Likez, partagez, laissez des commentaires afin de rien rater, afin de rien louper. Parce qu'ici, on fait toujours, euh, on fait toujours l'effort de vous tenir compagnie, même si, même si, même si. Bref, on est là toujours, on dit toujours, euh, euh, on dit toujours, baloba, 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 balembe. On est là toujours pour vous tenir compagnie. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News à télévision afin de rien rater, afin de rien louper. Je dis toujours un grand merci. Joyeux anniversaire à tout le bateau Babotama Lelo. Joyeux anniversaire à vous. Que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire. Que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70. Nos sincères condoléances le plus attristé de ma famille, tout baza éprouvé. Voilà, baza éprouvé, être cher là-bas, nous sommes de cœur avec tout le monde. Voilà, Décaré Bachia à la présentation pour le compte de l'émission euh, Vérité News à télévision. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Laissez-nous dire un grand coucou euh, depuis les États-Unis d'Amérique à celle qu'on appelle Abakouk certifié Allégresse Mukendi. Tata, je te salue depuis, depuis ISA. Babi Allégresse Mukendi Abakouk certifié à Tongo. Eh, banda bayina, babi bona yina. Eh, bana yina, bana yina pe bayebanaka. Bana yina te bokosa biso na bafoto lokuta boyela biso o oh, challenge boyela biso eh, nani bobengi nini boyela biso eh, liputa mama bino asala na ina te. Soko oza mwana ina solo fo yeba Allégresse Mukendi. Soko oza mwana ina ya solo il faut yeba Allégresse Mukendi, faut yeba basila bisalo. Yata ba challenge ya lokuta boyela biso te yo tanga na ina wapi? Ina wapi? Oya ville oya kuna kote soki ya, ya, ya bralima te ina oyo botanga yo okenda na ina oyo wapi? Oh, boni bozokosa bokosa bato baza en vie te botika baventure wana. Donc voilà, je vous dis un grand merci. Merci à Allégresse Mukeli de prix États-Unis. Merci aussi à Edwige Kabouikou, trois fois star, la maman de mon cœur. Je te dis un grand merci. Merci aussi à Madame Rokia de Paris. Voilà, je dis un grand merci. Bah, bah, que tout du monde entier, bah, tala, bah, oh, tala, amour, séduction, trahison. Avec SB, euh, Babi, la poutine poutine l'écriture peut-être que écriture na défaut eh, bamuta komaka komaka makambo malonga asala bafilme ya glamour alataka kitoko obi filme hein? En fait, entre parenthèses, je pense na bona vite fait omoni so osala filme ekenda de père na accoutrement. Ntango osala filme osala moto te fio mpenza yaka tv hein? Fio mpenza osati yaka osala maboke oza maboke mpenza ezo accroché ezozwa senti que ça part de ça part ezoke de, de part et d'autre. En fait, c'est une histoire de glamour. En fait, tu comprends un peu ce que je veux dire? En fait, il y a une histoire à glamour, senti que oh, elle s'impose, elle, elle s'habille très très bien, azala mpe bacasting ya bien, aponaka mpe bato oyo azotya na film ozoke bato baza à la place qu'il faut, place baza mpenza place esengeli. Donc merci beaucoup na Sila Bisalo. Toconsommer Amour et trahison et séduction avec Sila Bisalo comme participant dans mon président Flavien Mwaba. Balobi place qu'il fallait, c'est ici, eh, place qu'il faut à la place qu'il fallait, c'est mon président Flavien Mwaba, eh, Fly, eh, eh. Mama nalobaka nayebi président Flavien Mwaba elega mouye comme nene boye. Président Flavien Mwaba elega mouye nasala ngai makasi te. Tonton Sherika, le tonton de tous les abakou, ye élégant. Yaka mouye te azalaka élégant. Eh, Sherika tumba pe élégant. Kuna azalaka sécurité, ah, azwi place. Oh, yaya. Kuna sécurité kala majabu comédie sécurité banda Sherika banda ki sécurité ki sécurité ki sécurité ate. Ola omoni rubrique rubrique jeton. Première partie ya émission ezalaka rubrique jeton. Oza jeton mpenza. Ela bakolo nango mpenza bazozwa jeton. Mingi mingi mpenza famille bote eza jeton na bango. Boya ozwa place na bino. Boya ozwa place na bino mpenza, oza place na bino esengeli. Boya, boya kozwa place. Bonjour. Boya kozwa oza o rubrique jeton ya bino mpenza. Sherika kuna na majabu comédie ka sécurité bazopesa espace te. Botya Sherika kaka ba assassin bomaka ba tondodono. Bopesa Sherika rôle ya malonga. Bobanga monene, bobanga mbinga Sherika. Ela ngai bozwi fly. Tala bozwa tala fly. Fly fly botya ba place boye sécurité fly okoma fly o diriger tournage, o fly tika diriger tournage. Era atiki o diriger tournage, voilà les retombées. Voilà les retombées odekaka kaka koloba makambo bato. Naloba te tokoloba eh yaya na réseaux sociaux. Aussi longtemps mpe koloba mama na biso, biso mpe tokoloba ya bino piau. Encore bino bovanda ya mambo ya sila matin midi soir. Biso mpe tokoka koloba mama na bino. Bozopesa fly place bomona ata biso bomona chéri otala ata mbinga ya Flavien na Sherika te. Botala mbinga baza ba mbinga. Ba mbinga zor oyo lobata oyo lobata ex chanteuse ya mokili oyo Tshala Mwa ena nini kaka Tshala Mwa na ngai mais j'ai 30 les mbinga zor. Tala moto aza mbinga aza 1 mètre soki 90. Yo ozosaka komisa moto komisa moto ya mbinga. Kobwaka mbinga eza maseki te. Eh, obwaki mbinga. Pa, elakisaka efo obwaka mbinga fo tala pa. Tya Sherika place esengeli. Tya Flavien place esengeli. Botya bango wapi? Babona bango babike baboyi SB. On était Flavien jouer na na mamso sentir que ayo sentir que courant d'eau sentir que eloko wana bato basala maboke neti so bacontredinga bana basala maboke ya grâce luzolo bacontredinga te. Bon séjour na Cameroun moninga osike mwa eloko wana eloko wana eloko wana. Bon, quand on dort, quand on se réveille, il y a toujours des matières. N'a rien à dossier. Likambo nene boye. Tala, na place ofinga longa, tala longa kaka po baluki okei. Paka na tika nango seka te po ofinga, déjà désolé à la base. Na kotika pe émission te po ofinga, donc je suis désolé. Naza deux carrés bachia, je me nomme deux carrés bachia. Garçon 1m70, 1m70. Na buaka kingo mwambe, na buaka par choc. Botuna bato ba mona bayebi ke kingo mwambe nde kingo nange katana. Nde na buaka elongi boule. Nakangisa mandefu esika mona aza lokwa chocolat Nutella. Gâteau d'anniversaire. Nga deux carrés. Oh! Yaya. Oswa gâteau penza. Oh, bombo. Likambo nene boye. Likambo nene penza. Oh, osala yango ndeni. Eh, biloko yango osala yango ndeni. Bon. Na banda ya dossier, je crois hier, to pas avant-hier. Dossier ya ngai Bijou la reine apesi mbote, bana matanga bazobongisa Junior Nzambe azalaki réalisateur na bango. Mais na lali na lami bakotiseli nga matière. Bayebi na nga boye deux carrés. Oza na na raison. On dirait ko osalaka mpenza ba analyse. Ba problème nyonso ya Bijou la reine euta banda kaka ba ba, ba camarade ya Sam oyo babundaka na Sam na karaoke, na répétition ya karaoke. Ba camarade ya Sam oyo babundaka na Sam l'artiste moninga na pesi mbote. Ba camarade na ye ya basi oyo babundaka na karaoke ya Karine Pala. Na yaka na baka na osala nga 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 na nyataka na kosa te. Nga so nasali so na sangisi o na o seke ya solo. Nga ya mwa pasi na raté. Eza mwa pasi na raté. Poso na betse loko. Anto malongi ya mamu na koloba. So na betse loko ekenda de père na eloko. Nga na rataka mwa pasi. Na rataka penza na vie normale. Pe ma wana nga. Nga pe oh, ne carré nga. Naza na nga na makasi te nga. 1m70. Oh, toza nini? Oh. Eh, oh, ya ya. Ya sika na sa mon kilo. Normal ka. Eh, normal kaka. Normal kaka. Juste manya. Voilà. Si babundisaka Sam na répétition ya karaoke mpo na Tata Belle, ifaki mpe Bijou la reine alongwa groupe ya karaoke. Donc avant kutu wana baproblème ebanda déjà ya cc entre Bijou na Belle. So nakosi, baporte parole na bango basala émission, bayolobaki dekaka kosi lokuta na bavérité na intérêt okosa te mpona beta ba A1 mo ba A1 obeta lelo baki ndeka kozwa A1 wana mpona A1 original. Omeka nde Popine amitunaki dekaka yebi libala nanga ndeni mitunaka deka Popine heureux mariage aobala lobi samedi. Si mpo nabaki libala Popine avant annonce ke aobala, avant un mois déjà nalobaka na Popine aobala, amitunaka ayebi likambo wana ndeni garçon atambola na baresi wana, ayebi likambo wana ndeni, ayebi nde alobaka alobaka bongo ti na tournage, ayebi mpe tournage aba lisolo wana ekomela ye dekare. Siko ngai akosala mwa mpasi. Siko lokola Bijou ya Bijou la reine alongwaka groupe ya karaoke te, Tata Bele asilikela ya partir ya wana. Tata Bele na Karine mpala basola su te. Nde Karine aodoba ya Karine, excuse ngai s'il vous plaît, Tata Bele na Karine mpala basolola lisu te. So basola lelo sekaka basango na soni mpo adekaka alobi oui, basango na soni. Tata Bele na Karine mpala basola su te. Pourquoi? Lokola Karine Pala alongolaki bacamarade ya Sam na karaoke, ifalaki bato nyonso, so boremarquer na karaoke, bato nyonso bazalaka proche ya famille libota balongwa karaoke. Je vous dis sérieux, bato nyonso bazalaka proche ya Karine ya Tata Belle, ya famille libota, balongwa karaoke. Pourquoi? Parce que lokola Karine Pala arevokaka bacamarade ya Sam, mpo na Tata Belle ifaki Karine Pala arevoke bacamarade ya Sam te, atika bango basalaka désordre. Nkolo wana nyonso wana mabele pete na bango bamonaki bamemisa nde ya Bijou, mabele pete na bango bamona bamemisa nde ya Bijou, bamemisi ya Bijou nkolo ya bacamarade ya Sam. Mpo napesa bino kaka somo, jour oyo Sam abundaka na bacamarade nde na répétition karaoke, Bijou la reine azalaka, Bijou la reine ya Bijou la reine azalaka na répétition wana. Ya Bijou atelema kuta nsimba Sam na nzoto. Ya Bijou atelema te, abe etalinga te, afingaka nga Bijou, etalinga te, je m'en fous. E babandaki na baproblème cc. Siko boyoka place, on va se choquer ici encore. Bobobi oyo terrain na bino, ok, c'est bon, terrain na biso, biso biso no toaka terrain moko, ok. O match kwata obeti, obukani, ozwi glace, otie na lokolo, otelemi, oye o match kwata makambo na biso, ota makambo na biso mpenza, analyse o biso oyo tomema TV autrement, tolongola baéthique oyo ata bandonaka éthique bajournalisme, basituation de référence, tolongola, toya na bulu yeke oyo oye oye totie totie tozongi si Bijou la reine aboya kolongwa groupe ya karaoke. So na kosi ya Bijou la reine, na profil ya WhatsApp ya Bijou, numéro ya Tata Bele ekoma pembe. Tata Bele abloka Bijou la reine. O Tata Bele abloka Bijou la reine, abloka Bijou la reine. Bijou la reine, pourquoi? Lokola asilisi kose servir na ye te, ya Bijou azwi conscience abina kokota na babêtise wana te, nde Tata Bele abloka ye, abloka ye. Chose grave, so tembe baclochard nyonso balobelaka famille libota, boya prouver nga le contraire. Soki na groupe ya bafamille libota, so ya Bijou la reine azalaka, nazala su te, balongola modo topesama likolo. Omoni babanda baproblème kaka na ye Thérésia. Bokanga émission oyo nde babandi baproblème na Bijou la reine. Erreur basalisa ye Bijou la reine, lokwa batinda ye aloba mabe, asala bras de fer na Sila mpona kaka makambo oyo naobimisa mpe nkombo ya Nicole Ebakata, ya Nicole Ebakata, excuse ngai ya na nga lesino. Makambo oyo eza échelon, moto akima te, oza dossier oyo terrain na biso oyo oyo tokokabola omoi ko tokomi na fin du mois, tokota nango septembre, tokomi tokokabola oyo lokwa gâteau, moto moto akozwa parti na ye. Si bino bozwa monopole. Yango na télévision. Avant boya na dossier ya Theresia nanu bino ba clochard tout bolobelaka famille libota. Boya na dossier ya Bijou. Avant boya na monopole na dossier ya Theresia ana. Boya na boya na dossier ya Bijou la reine. Tala poto to explication claire. Omona makambo ba Linda na ba Gatsby. Biso mo toyaka na explication claire na réseaux sociaux. En plus pe ya bongo. Bomete ki ba silama. Yo mona Linda na émission. Yo mona Gatsby na émission ba silama. Bayebi ke bakosi te balobi ya vérité. En plus, jour bakosanaka liboma baleki basalaka mamu le contraire. Bayebi ke eza mabe. Bayebi. Bayebi ke ba vraie version ba dossier na biso ba décarré no baloba ngo te. Po ba vraie version ekota déjà. Ba vraie bobanga nga. Ba vraie version makambo ekota déjà. Po mosusu na olamuka pe ka bien te so mayesa mam s'excuser nga penza dodo kolo. Na obosana. Mais lokwa bana bato bamisilama. Biso pe tosilama. Mais topesa vraie raison oyo balongwa mais sans tobomba babiloko mosusu. Sikoyo bino na place boyela biso na explication ya Theresia, boyela biso na explication ya Bijou. Toi na besoin explication ya Bijou la reine s'il vous plaît. Famille Libota, toi besoin explication ya Bijou. Po nde bo retirer na ba groupe ya WhatsApp ya famille Libota. Ya nde bo banda ba problème bino na Theresia. Theresia mpe ba problème euta na WhatsApp. Yana na ngai na pese mbote. Ba problème ya ne euta mpe na groupe ya WhatsApp. Ebandaka malembe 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 dossier ezomata malembe malembe ti bocreela ya bijou ya, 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 ya Therese ba voice ekiti emati mais lelo tala lelo oyo tala lelo oyo bata mpe na ngai gilet botalatala na, na Belgique napesi mbote ya Julien tala lelo oyo tala lelo Therese abi ok c'est bon lokwa bino bopesa ba million te bokende non soto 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 okufa. Mesdames et messieurs, derrière village ya village mama papa soki okabela nga ba million soki oke bato mosusu mpe baoya pema na yo komona teke vie na nga esimbami na maboko no te derrière village ya village. Donc après famille libota babaku babotami et donc quand tout laisse quand quelqu'un part bah bien toute, toute personne est remplaçable sauf Dieu. Soki kutu na famille libota ya Thérèse on a ba 5 tableaux na SB Romo ba 10 tableaux. Quelque part le malheur est bon. Quelque part pe le malheur est bon. Ba malheur musu fait comme la bato na vie pour ba mona monene. Omoni makambo comme la bijou, fait il faut koma. Po ya bijou bomba makambo. Na ba A1, ba A1. Belle Tata Bellevue a bloqué Bijou la reine. Na kosi te so na kosi ba prouver le contraire. A bloqué la WhatsApp. Lokwa a côté la ba camarade à Sam te. Faka côté ba camarade à Sam. Tala lelo yo. Bon, encore omoni bo ne bo se servir. Na Bijou. Nde bo se servir na ye papa ya Bijou la reine, ya Bijou botindi tindi ya Bijou nde botindaki mwana oyo Davina. Omoni bosilamisi Davina. Davina ya lisusu ya soute ndeni, ye lombe. Oh, bébé, yaka, yo kokata komba boye te. L'empoisonnement, empoisonnement, nini, empoisonnement, soki empoisonnement, soki empoisonnement, oh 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 Guy alobaki empoisonnement, soki empoisonnement. Kuna Viviane abi ke Satan kote ba bunda. Te Davina fo yo elombe. Bébé, yaka. Yaka penza, oyo oyo bata fere ya kasavu bébé. Yaka. Yaka penza. Okwako bonzaka. Eh, okwako bonzaka. Oswa kofutaka. Okwako bonzaka. Oswa kofutaka. Eh! Tosa nini? Nde bo ya bijou alala lamuka boye profil ya WhatsApp abele ekoma pembe. Il y a un dossier ici. Ekoma pembe. Tia bijou kanda so ya belle euti wapi? Lokwa ya bijou kande bayambani kana Theresia. Nayebisi bino eh, j'ai même ma mère coupée. Ya bijou a joué kana famille libota na ndima ye. Na a joué kana Bella télévision. Bon check. Lokuta. Nga deka na lobi. Oh non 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 ba na na montre mo zo mbriller nga na loboko. Nalobi eh, bakotya ye te, bakotya lisu te. Ka ya bijou kande lokola asalika erreur. Ya ya maka ya Theresia. Vuluka Chilolo. Vuluka Chilolo. Nyeka mena beku. Mena tuchi umwani. Eh, yoka chiluba ekoti awa. Yozomona ekoma chiluba vo ekoma nga lokola nazo begeye. Yozomona te chiluba. Yozoyeba chiluba te to bende nini masha oyo. Lokola ya bijou. Bayambani kala Teresa tata belle asepeli te. Nga nayebi tata belle. Ya nanga. Tata belle, ya nanga. Nayebi tata belle. Oh. Asepeli te. Pourquoi faki ka bijou azalaka na ngambu na bango, faki akotela ba camarade ya Sam. Oyo babunda na camarade na bango Sam, ba ba camarade bakenda kobunda na compétition na répétition ya Karine Palo Capi de la mode. Ya bijou na minute oyo aza na place moko te veri yango wana babakuk tosolola oyo eza likambo na biso ya ndako babi totya na se le linge sale se lave en famille naye nanga te nakotela ye bijou batiki oyo bijou babaku bolimbisa ye bijou te naye koinforme bino kaka ke ya bijou na famille libota azalaka su kuna te mokolo famille libota ye mpe ablokaka bato e abloka ye akomisa ye bijou akoma pembe ya bijou alamuka surtout ase ba retira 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 ye partout so na kosi bato tout baloba clochard tout baimbécile tout balobela famille libota bayawa baloba so na kosi baya baya so na kosi nakosi te ngai na problème na lokuta ba retire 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 ya bijou yango ya bijou akomi ne kaka na Karine Pala ya bijou akomi na Karine Pala pourquoi bi lokwa bo se servir na ye trop ok c'est bon atika na ye na na ya nani na ya Karine mpo anika soki makambo ya bijou yaka na réseau sociaux ntango akotelaka ya bijou likambo ya libala ya bijou te kopela moto awa belle mpona osalaki ata voice te otambwisa te libala biso ekufi te bino ka fo bakotelaka bino mpo bino bwana bamonopole ndeti ya bijou laka na sila bawelani mpo na tanga na matanga papa basila ya bijou laka na banda ya ovanda ozala wana na matanga na nga namona ya bijou na matanga ya bijou namona ya bijou na matanga basila na citas kuna na madaville anda ozala namona ye kuna ti Sikoyo bino lokola bose servaka na bato bose servi bose servi na ye lokola bino botindaka bato ya tindika tiaka bato basuwana mpo bino bosepela kitoko te nzambe aza juste kitoko te mpo ni séparation baninga ya esengo na bino bobonga kosangisa te pourquoi mabe ekoya bato bakobeba na baninga batututu mais boya mposa bato babomana kaka mpo bino bosepela boya mposa botyaka confusion botyaka division entre baninga pourquoi bochange bochange bambongo yango ya bino mpe eza bambongo mpe malamu te bochange mpo na bamoni eza kosoma bope bato bambongo botyaka trouble na kati non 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 ebe yango ta jérémie bambongo ya malamu eza mbongo ebebisaka trouble te mbongo ya malamu eza mbongo mwa ya kimia akabeli bino bokabwana na ndenge ya kimia ya teke soki ozwi mbongo epe emati ekiti ozolanda ya na sens te lokola ye bijou aboyi bautilize ye azwi ne conscience mwana jeremie ateyi ye amie yaya rando ya na ntina te tala nga kuna azalaka naka confiance ya chef cle ya chambre ya mamuna ebanda olala epa na nga me bapesaka kaka monnaie de singe oyo babaka merci bapesa na mbwa omoi famille libota baka makasi na monnaie de singe na merci bapesa na mbwa ba bapesaka kaka merci na mbwa babe bato biloko na sani soki obetize kaka bapesi yo na se bapesi yo chakula imbwa kuna chakula imbwa na chakula imbwa loso na matembele basangisa elo esika mwana mafumbwa to mpe vungule baliaka na makala elo bato bapesa tukala famille libota yango wana vungule humiliation na humiliation bato oyo tu baleka na famille bato bazalaka bahumilie bazwaka humiliation na humiliation bosa moto aleka na sp aza humiliation bosa moto aleka sp oyo ekoma ya batindika chaka te biso si ça ne va pas ça ne va pas biso tozalaka vrai véridique biso mpenza pembe veri veri si ça ne marche pas ça marche pas si ça marche ça marche lelo ya te ya ebakata ba couleur ya micro bi bijou ofinga sila pourquoi Na karaoke bato basilikela Bijou makasi na émission asala wana. Abi te boye makambo eleka te, makambo eza ebele. Donc kolobaka makambo eza ebele seke yangi shiroche bino bolingaka moto epela mpo bino bosepela. Tata Belo se servir na ye Bijou, otindiki ye, otindiki ye ndeko ndeko, botindika Davina tande Davina sila mien, olamuseli Davina mama na bango na nkunda, mama Davina na nkunda, me bolamusi akoti minya minya mpo na yo. Succès na yo esimba na maboko ya baninga, baninga fo babunda babomana mpo yo pema bien. Yo so baninga baoswana baobunda te, yo olingaka te, yo olingaka fo bato bapotana, bato baswana kimia. Yo wa hypocrite, wa etindika chakal, yo toseka na baninga me obetisa baninga kaka mabaku sese. Bochange te bebe, bozokola ba hp epusani ti, ba hp epusani ti, bozaka bokaka bato babomana baswana po succès no emata, bofulama. Mama oyo 2024 tozoke 2025 mars, soki mpe mars angani mwana botama le 7 mars, eloko ni août oyo enge esila ti tokota septembre, 9e mois, mois accouchement. Bino bozalaka botindaka bato base servir po ata émission oyo biso asalaka wana, so olandeli bien ya quelque chose qui ne va pas. Ti mpe lelo ya Bijou abi aboma ne moto, atika ne barando oyo Tata Bel asepeli te, yango abloke ye. Tata Bel abloke ya Bijou, en plus ya Bijou atournaka lisusu te na Bela. Bino fo boya na dossier nanu ya Theresia, boya na dossier ya Bijou, to comprendre dossier ya Bijou clair, to comprendre te, to tatone ba il paraît nde babi, il paraît babloke ye, il paraît boye, ba il paraît eza ebele na dossier. To ba explication claire, s'il vous plaît. Bino ba bilombe ti bino yeyo bilombe oyo aza makasi ay te, bobima bino fo bobima, bino ba bilombe, bilombe bino ba, bino ba guerrier, bino baya makasi, bobeta bato ntina bomoto boye. Bino bolongo bobangaka kamera, bino so kamera esimbi te, so bokoti fo botuta bino, bino bino bama bino oyaya bino mpe likofi mpe nde domaine na bino. Ok, c'est bon, boya o masharo, bino mpe bobwaka likofi, bobwaka tolo, bobwaka mshimba ta karateka, bopratika. Ok, c'est bon, biloko bopratika karateka, makambo tu o mushimba ta okata guruma o yaya bino, bino bino bamula bino, bino bopratika bino sport. Ok, c'est bon, biso toaproma sport. Ok, c'est bon, tondimi bino sport kitoko, bobwaka likofi, bobwaka à gauche, bobwaka à droite, bobwakaka mpenza maboko makofi. Ok, c'est bon, biso na dossier ya Bijou si toa explication. Why is the explication? Explication, toa biso explication ya Bijou avant tokoma na dossier ya Theresia. Comme ni clochard alibani wana mpona Theresia, Therese ongo kotisa nga eza terrain na nga, faites attention, attention, faites attention. Yo libandi yaka zwa kiti, yela biso dossier ya Bijou, yela biso dossier ya Bijou na bafille na bino. Bana na problème koloba wana, bayebaka na koloba bien te. Bana baproblème baanalyse etengama na moko azala ko amela mwana na mongongo boye, a mongongo mabe boye, po bafille yango aza mbebo monene, aza mbebo bolokwa jambo, aza nzoto misuni, ataka na misuni ya leka, aza misuni misuni okwa alia mwana bebe na monoko. Mpona ezala nani fila aza monoko mvua monene obi tvb bape entre parenthèses. Mais belle, prochainement il faut osala sélection. Bato balobelaka po biso totali bato balobelaka mamisa ya basi. Oh oh, Malika chose maja, Malika bwaka personne, abwaka madame ya mutu mwinda ngolo, bokona na Malika boye ara noir oya te, obwaki koto omoni tani mabedi Neymar diza mboka ara prom te. Oh, aza muye bwaka batatu, abwaka makambo tu kitoko ya mo fimo ya mbinga. Oh, na misusu na basi nzambe na bakomi ezokima. Tala Miss Lolo, tala Tendresse Bidinga, tala nde tala Yagola kutu naturellement belle, ayaka émission bongo. Aisha Okoko kula champion na programme takenda ti Japon. Eh, tosali nini kotango kama nanga Sandrine Chitenge ala programme baplante te, achange baplante. Mon ami Sandrine Chitenge. Nabengaki la crème fraîche. Ala proma bakabelo ta change yango mpenza. Eh, se ndeni. Oh yaya. Tofanda ko na kisasa oyo. Na kisasa oyo. Ah, bo ba distraction bo. Na na poto to baka na kisasa na noir. Ba fia kisasa ya babakuka. Oh. Boyela biso na dossier ya bijou. Bosoma ba Thérèse à part. Toza na besoin dossier ya bijou. Mpo na nini Belle a bloqué ya bijou? Belle ako bloqué ya bijou sikoyo te. Tata Belle, avec beaucoup de respect que je te dois, tu sais comment je te respecte. Oyo ya jeton. Oyo mpenza, jeton. Mokolo yango aza. Oyo, mokolo yango aza. Nabi oyo mpenza mokolo nango aza. Mokolo yango ya ozwa parti yango. Mokolo yango ozwa parti yango. Bopia biso explication Tata Belle. Pourquoi au bloqué ya Bijou la reine na WhatsApp? Na bibia ya Bijou la reine Ngomba Kilimanjaro. Au bloqué na WhatsApp pourquoi? Yo kaka o manipuler kaka no mesana ko manipuler. Muninga azui conscience avant fin de l'année. Abi abona ye. Atali pe po atali pe baboke nga na sila pe tokufela nini? Na bomela pe mutu te. To tourna na ba CD makambo ebele. Lelo pe nzambe asali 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 bango ngolu. Visibilité na, na réseaux sociaux makasi. OK, c'est bon. Famille libota ba ba kuku. Boso ba ba sœur na nga. Soki Karine pala soki soki pe bakata. Akendaka boye, akendaka boye. A combler plus fort que nga pe na ke boye, na ke pe boye. Ya biso azo se pense, azo se imposer sikoyo. Wana ya na nga muluba. Ya na ngai, ya biso la aza grande sœur na nga. Mais ala réseaux sociaux na ye na oloba. Oh. Na ba ya na na tina, aye na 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 yebi famille na ye mobimba. Eh. Bobanga ngai ya ya naza makambo naza makambo ya somo. Abaka na loba po ani bela, po bela bloqué, mama na era vangu, po mama musise eza. Yaya, mama bale kozala menacer awa na dossier ya Bijou la reine. Bokeba bosilama. Bokeba déjà. Okoya na analyse à la con déjà. Bo protéger libala moko ya comédien moko de la place. Pour la dossier Bijou ba kombo ekotanga mais kozala scandale. Ekozala scandale. Ekozala opesi mbwa mbwa boyi. Tolanda. Boyebisa biso e toza besoin explication. Pourquoi Belle a bloqué ya Bijou la reine? Blocage. Donc il y a un dossier.